Eza Tala tiela nga na mabe. Eh? Gérard, Gérard. Allo. Eh, eza mama. Yaza wili na ya? Oui, eh, na téléphone mwana ebima ndenge. Eh. Boni boni mama Lydie. Baza bien, baza bien. Bon, imamisa. Oh. Moto akofuta biye te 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 nazosola. Te, oh, tosola na biso. Ah, tosolola. Ati. Azoloba na kati kazosolola nano na pulu. Ah. Moto azosolola So wana apesi nga tort. Nga nabengaki esila. Oyaka soki oye ozosala lokola moto moko azoleka na commission ya bude donc ozobude Obengaki Jules na nini? Aye oyo. Mama ata yo moko ngai mpe nawumeli awa quand même nazali doyen. Sikoyo tosani tobakisilo bagrade. Grade te mpo nazalaki na nsima kuna nayoki kaka o mama santa miokono o Floria miokono. Aza na Oza na nsima kuna matoi no. Yo oza kaka boye soki oyoki ngai nazosolola nasololi nazotuna sango soki baza bien pululu moto atuni nga mokolo kuna azosolola na mama Angele Barwani aza kobondela kutu bebe ne Israel mandiki yo oye mbala moko oye kokata nga telefone mpo na nini nazosolola na bango wana famille na ngai oyo otangi ata soki baza famille na yo nasolola na mama Landu me mandiki wana yoka ngai mama pardon mandiki wana jojo mandiki ye aza mokonzi na bango nyonso drapeau blanc Angèle Barwani wana ngai nabengaka ye la fille au trône du roi mwana mwasi oyo afandi esika bomengo ezali kotelengana sikoyo yanga nini yango mama na ngai nasoli na mama Landu mwasa ya, ya Jean René Golo okoti nasoli na mama Nadina mwasa ya, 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 ya Kayembe Setemba okoti finalement yo nini na ngai nasali eloko te mama nasali eloko kende kuna naza na posa mwana ngai nabengaki ye abanda nabengaki ye Ayami. nani ah. hmm? donc nakocompose nakoyamba nafinaki yes Nayeba nte. Yo ozoyeba makambo. Falo falo osala yango kuna na oyo monene. Eh, tika nabengeli yango oza na banini. Yo ozoyeba makambo. Allo ici. Boni yaya kasi nabengaki yo awa ozondima kaka allo mama. Imobange mpasi. Eh! Yaka ta makolo. Nakotinda pululu ndenge nini yaya ozanga tina mbongo ya transport. Tina tina. Sil mwana na ngai. Ozo komikomisa ti boye ndenge nini ko? Hein? Bato babota. Oyo eza kobebisa bato, ezali kobebisa bato. Bo beta kaka makolo, beta makolo ata eza nango mpe 8000 km te, yaka kaka quelques mètres okomi na yo. Te yaka makolo tosala nini? Azoloba mpe alie te. Sikoyo ozoloba ngai nalie te, na otindilo biloko yango na message. Pesa pesa. Hein? Pesa. Yaka makolo ata kutu soki nakotelaka omoni ke papa na bino akomi kozwa raison. Eh, yaka soki okoya te kasi bon sala jeune na place osala jeune nzambe apambola yo sala grève de faim. Te ya ya. Mbongo ezali awa biloko ezali awa yaka lia na yo bongo ozonga. Ozwi pe na mbongo okeyi ata mbongo ya saki ya fufu yango okokoka te. Baninga batekaka bazwaka benefice yo ozwaka benefice te. Mama na ngai. Mama. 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 Loba nazoyoka bayoka na matoyi. Mama yo moto yo, yo nde moto obebi c'est toi le tueur. Yo moto oyaki koboma mwana na yo ya mwasi. Nani? Mpona balobi te soki oboti mwana nde olingi okomisa ye lokola Yesu Masiya. Namelisi ye kopo poison. Ezalaka te mama, eyalaka te. Namelisi ye kopo poison. Ya solo. Oloba ke nazoboma ye. Mais mama. Aza mwana nga nako bercer na niveau nyonso. Bongo abalaka te, abala mpo na nini? Oh, oh. Nga na nde nalobi eh, Yo yoka ngai. ozalaka Yoka ngai. independante na Na- ndako. na- na- Nga naza na ndeko na ngai ya mobali Silvio Wedge aza na Londres kuna. Abala yo. Naza na tous pepele ya mbetolo aza na Londres. Baza mpe na bana na, na basi na bango na bamama na bango. Pesa bango, pesa omoni bato. Tika kopesa mwana mwasi nzoto makasi. Soki nani zwa bango pesa bango mwana ndeko na yo Nizi oyo autrice leki ya Nene Kali. Pesa bango ye ababala ye. Boni ko? Mama eyalaka ndenge wana te. Ozwaka lekeleka na ndako oyo. Yo oza nde na ndako oyo kolobaloba makambo ya bato. Ya lelo. Akolo ndako vwa moke yo vwa ebele. Eza nini? Ya lelo nakolinga likambo wana te. Papa Naolinga likambo wana ata moke te. Pidelwe. Nini? Bimisa ngai pardon. Pardon. Oya chef na ngai, oya patron na ngai. Sa yo ngai nakolia te. Libota na ngai mpe ekolia te. Mais soki ozoyeba ndenge wana, zalaka kimia na ndako ya bato. Ngai navandaki awa. Nasali 30 awa. Yo loba likambo eza 30 esali eloko te loba likambo. Esali nini? Bato mpe basalaka ba 30 ans na ba compagnie pillage eyaka Yoka balobaka ye. decompte final te. Yoka ye aloba ezo. Naoloba yango na ndako mokolo kolongwa decompte final ekozala te. D'ailleurs oya mpe na demande awa te. O demande d'emploi. Papa Pidelwe, nakoregrete te soki ozali na comprehension te. Loba. 30 ans esali eloko parce que ngai naboteli Mamadou Waricho boss de boss mobali ya la reine nakolisi ye na mbongo oyo ya ngai lelo azali na poto. Nayebi Mamadou Waricho nayebi. Makambo oyo ngai nayoki awa pourquoi mwana oyo ya bino Irisili sikoyo ntina ya mobali na ye yani bino bokanisi bolingi Irisili boza kolinga ye te bolingi ye ata moke te. Nani? Ntango bino bozali na bomoi boza kopebisa mwana mwana oyo akomi na libala aza mpe mobali na ye. Ntango bino mibale boza viva ntango boza kobebisa ayoka nzala asengi bino ayo aza kotanga na mbongo ya transport mpe mama aza kopermettre abenga ye ya kolia awa bongo mobali na ye ntina na ye ezali est-ce que ezalaka? Oyebi ke ngai nakamwe nakokamwa bino bato ya liboso lobota mwana lokwa Irisili. Nani? Mokolo lokokufa bino mibale mwana wana akomona boye. Mbali somo. J'étais ma mère. Oza mama eloko olobi oza na raison. Merci. Mbali somo nazwaka yo lokola mama na ngai. Oui, naza mama na yo. Nazwaka yo lokola ndenge nazwaka mama na ngai Kisita Augustine. Ndenge nazwaka mama Tondo Kembe. Ndenge nazwaka mama Exaucé Mukanda. Malandu Luvuma. Voilà Malandu Luvuma. Naza koluka nabenga frère Mardoché Kayembe. Ayembela bino ba mama nzembo moko ya Nzambe. Frère Mardoché Kayembe akoyembela bino. Wana oza na raison. Mwana mwasi libala okenda mama na yo abengi yo ozangi même ticket po oyela. Et puis alobi azoya makolo ligne 11 wana eza ligne 11 te eza ligne 82. Nzambe nakoti yo te. Soki otala mosika bazalaka ayawa makolo kalunga okobelisa mwana wana mbasu oyo ndoto ya mobali na ye ezali. Alobi na Mama ye, tika makambo wana. akende mpo mama Ngoyi oyo Mbuyu Godelive azwa mwa mbongo ya transport azoya azoya awa. Bongo ntina ya ntina ya libala na ye ezali nini? Mama boni boye ko? Abala makule me ye kule pure. Lokola pure ezali akokima mobali na ye te, okoki kokangela ngai te. Okokangela ngai te. Tala moto ozobundisa. Oh. Soki ozwi décision, akasi yo. Décision nini akozwa? Ah? Na na monene, na makasi na ngai ya Ah, kati, lobi. ebimaka na bitumba. Ah, Boliko? Ah? Oh. Oti, ah, bomi intermittent, bopesa wana eti erreur. Ok, tikela pesa. Ah, ngai na bisi nafuta te. Nazwa mbisi, Siko, ah. ozofuta te, me bamoni yo na mbongo na maboko. So batuni mo, ah, na ba te, batinga na eti. Yaka kasi. Siko bamoni yo na mbongo te. Yaka. Ofuti te, me bamoni yo na mbongo na maboko. Siko yo ozokolela nini? Hein? Mbali yo. Nini? Mbali nini? Eloko oyo boye eza buzoba. Eloko nini? Ndenge kaka naza boyi, kalunga yo petaka yo. Bo kaka naza moto ya boyi. I. Donc, oboko bundela kalunga mpona kiboyi? Soko Banzaka nini? nalobi na nsima ye, bokolongola ngai mosala. Osimbanga mpe osala eloko te. Kalunga yo mpo naza boyi. Eh, okembaka okosala misala mingi. Ça nous fait rien, ça nous fait rien. Oh, yo kati kosala misala mingi nde sport. Kalunga yo. Afrika longwa. Eh, misala mingi yo kati ozalaka sport. Kotiaka monoko te. Kalunga. Kotiaka monoko te. Ye na mbalaka pêcheur ya bagorille. Kotiaka monoko te. Tika na yo. Bagorille omona batiaka mbongo, ye moto akanga bango. Kotiaka monoko te. Akosala nge eloko te. Tika- Akosala eloko te, eh? Natikela bino awa. Tika ngai nsila abengi ngai na solo na yo. Allo? Aza makolo. Ba. Nga na nzela okende ko. Yoka, mama. Nga naza Nzambe na oyo ya se. Pesanga. Tata nini akoki kolinga mwana ye azala na souffrance esalama te. Lelo libala na yo eza kaka nga te, bato ebele bapesi yo mokongo banda yo kota libala kuna. Elsie, Max Muyembe abengaka lisusu. Ah, Max Muyembe abengaka lisusu te. Shanga Banzutu, le messager de Simon Kimbangu, abengaka lisusu, abengaka te. Papa ta Shanga abenga te. Cynthia Kapash abenga nga. Malgré Jean Vincent Banzutu Mbuku abengaka abenga te. nga, papa. Ba ba copine na ngai baboya ngai te. Soki eza nini papa na bala ngai ah, mobali na ngai te. Po wili eza mobali na ngai bolingi nini? Ah. Mama eh? Mama na yo Kalunga aza nayeba na souffraka te baparent ya Kalunga noko na ye oyo naliaka mbongo yo oyebi noko na yo pharmacie Blanchard Blanchard Ngoma alelaka lelaka te ke mwana bango aza koniokwama yo so ofundanga pa nani bien nani sa yokela yo mawa na libala oyo soki eh, rapport ekendaka puiske tobundaka na ye nde eh, eh, Guylain Simao ayaka koconseiller na Nadine Simao awuti Angola baye kosaleba nga so naza posa mbongo nakobenga papa na nga nakosenga mbongo nakobenga noko na nga na Guylain Simao nakozwa mbongo nabenga pharmacie blanche nakozwa mbongo papa sikoyo oza nini yango nasenga bata libanda to esenga bata ndako naza na posa ozonga ozonga nini mobali ayaka pa babokilo te papa parce que yo olinga te mobili aya awa yango mobili ayaka te mama Ngai nakolinga na nga te makambo mosusu ndenge ezoleka boye. Mais oui. Po mogroso Nico ntango azalaka na mbongo te, Mireille abwakaka ye te. Ah, Mais oui. Yango wana. Kotika na yo libala na yo te. Merci. Vanda na libala na yo. Ata lelo nanu bozwi te lobi bokozwa. Yo kaka ndenge Jeannette Loko ayebisaka yo ke ye lokola na azwi te yango avandi mais moko akozwa mobali na ye ata misala ya salon akenda kosala na, na rua de Jimanger peut-être abanda otika yango po alandela basio ya mobali na ye nani ata soki bozwi te mama vanda mabe eza te mama alobi eh, eza moi de la femme Ursule mais ye mama afandelaka nini ya puisque nga naza bon nazalaka na souci na ye kolia na ye kolata na ye nalingaka alala esika bien Kasi mpo oza na yango te. yoka Ursule Papa. Nga naza nani? Ah, yango ezalaka ba rappel. Est-ce que oyebi ke na quartier bakoma kobenga yo komi na bandal? Na ndenge nini? Kate matanga elanda na mbala moko. Pona? Kitambala mwindu, elamba mwindu chaque jour. Oh. Donc yo na aspect physique na yo, donc so okufela nga, okufela Kalunga, okufela na pululu. Oh papa. On, Et puis kimobolo na yo ememi yo kaka na baba ya mwindu mwindu. Komi na bandal. Soki olingi kozonga te, puis yebisa mobali no naza na posa na ye ayawa. On aime ce qu'on a. On aime ce qu'on a. Hein? Yaya. Omoni nde Karine avanda na Manos. Vanda na Willy. Apesi yo chance ya kozala na ye bango bongo lobi na lobi kuna bokosala mwa loja na bino ya monene na mwanzu bosali mpe eloko mwa makasi bakomokanisa Karine na Manos. Kaka koboya mobali molai ndenge wana ozwa yo. Nani? Yaya mbinga. Nani? Karine Manos. Karine mwasi ya Manos. Karine mwasi ya manosi. Mibali ya milayi ba pasi eh. Yaya baza pasi yaya. Biso batu tozwa ba mibali kaka bokokana kokana bona vie de loin. Nga akena makasi. Tena ta mwasi. Kasi zwa nanu mbisi ezali awa zwa. Fongoli zwa mbisi. Papa oyo oloba te. Bimina nango ata na tina. Ayo pesa nga moto tanga ta 2000 francs. Nabengisa yo ya kobengisa ekomi lokola cas ya force majeure. Pourquoi cas ya force majeure? Mwasi na yo na ebandeli. Ah, mobali na nga, mobali na nga aza na bandeko na Kenya. Jojo Mandiki Mapata, eh, Jojo Mandiki Mapata. Naboyaki te. Oh, Johnny Lopez, naboyaki te. Nga babimisa yo epai na nga ke yo nde drummer ya Defao na Kenya. Mais eh, eh, na Kenya balataka boye te papa. Mokolo moko eza te. Oyo koyokisa Defao soni. Okenda koloba mpe oyo ndeko ya Defao. Defao akende kolinga ndeko lokola yo. Voilà. Nga nabengi yo mpo nayebisa yo. Otie nga loboko boye. Nabengi yo mpo nayebisa yo tika Peshanga azonga awa. Voilà. Oza mobali moko oza incompetent. Oyebi ndenge nini ya kosoigne mwasi te makambo nyonso donc koma lokola mwana ngai ya suka yo moto olanda pululu fufuefu ewuta awa nini awa tala bato lokola ba John Malulu na Luanda wana John Malulu ba Guylain Simao ba Edi Mabanza ba Nono Manono na son angola baza kosunga famille soki lelo ti na niveau ya domestique na nga mbala esomo ayina yo seke oza mobali mabe nabengi yo mpo ozongisa pesa nga un point un trait oh, limisa limisa ngai limisa ngai limisa ngai ya liboso oza impoli okoki koderange patron ndenge wana te patron akomi na makambo ebele kobokola bana kofuta ngai oyo akokosa oyo ndeko ya defao defao akoyoya na ndeko ya mabe lokola ya oyo o ndeko ya jojo mandiki mobali ya barwani o ngai ndeko ya johnny lopez o ngai ndeko ya kingani papa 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 s'il vous plaît yo moko tika peshang tika pate dojolo soko na moni. Namoni yo lisusu ndenge namonaka yo na kwe, nakopama yo frigo na elongi. Oyoki ngai malamu? Oya kosamwisa patron na ngai ndenge apani, olia lesone makambo ndenge azosala Yoka yo, masuwa olinga koloba na ye. nini? Azosala masuwa. Je ne sais pas si vous me prenez comme un petit campagnard ou quoi. Oya campagnard ya solo. Quand même, na na boti na exil, moi c'est nanga toani ndako. Mama te te ah, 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 pharaon pharaon donc okoti na israel mpona koloba bétise nga petit campagnard mari alobi mabe bétise ah. Naza na mbongo kofuta na sansire te, bimisa ye. Oya campagnard ya yo moko. Parce que mwana Pharaon. bato oleisaka ye te, opesaka ye eloko moko te, zero kolia na ye mpe ute epai ya patron na mama wa. Parce que naza na bote na Soki otiaka mama na bango na Pharaon. kisi, mpo akotelaka yo farao farao. Tu me parles état que qui, toi? Fa atake Bima kasi. domestique. Bima. Bima. Omesana mpe na koka na mesa te. Bima. Bima, telema. Bima, telema. Telema, bima. C'est comme ça que vous traitez nani? Bima, telema. Nani bokilo? Nani ayebisaki bakotako bokilo? Nani bokilo? Kote nationalité asili kasi bokotya ngai nakota mwana yo nabala mwana. Kote tokaa kotiela yo kote ya campagnard. Je m'adresse pas à toi, hein? Ngai. Oui. Toi. Moi quoi? Moi qui et puis toi qui n'importe toi qui toi tu fais nani poudre ngai ngai nasomba poudre nasomela yo poudre osepela esipasi nani lobali ngai nayoka yo. Likambo nini na ngai? Lobali ngai na ngai nayoka yo. Awa mikomisa nani? Naza domestique me naumeli awa 32 ans ayebima. Mai yango na kati bete divisé par deux. Totala. Mai yango na kati, pasola mai. Pasola, totala yo. Pasola mai na kati. Bima. Bima na moko. Bima. Sors, Lazare, sors. Prends le levure, toi, et marche. Prends ton lit et marche. Lazare, Lazare. Donc nazomona ye lokola tito mojiba garçon moko asalaka bacercueil epai ya papa kuna na sapu kuna na oyo bandoki ya mpo bapamba. Pardon. Sayo asoba mpe aya koloba oyo ndeko na ye yeyo nyama. Fanda. Boyena mama, bino bozali fali, bino bozala. Ah mama. Ah, fali bozala ngai na sambo kosambo awa. Na na nini? Fanda. Te, esili deja makambo akopana, esili makambo akopana esi esilaki. Mama, mama, yo pardon. Eh, pardon, pardon, pardon. Eh, alingi mpe amela bima. Papa. Akobima. Ndenge okei na ndako oyo, abima. Nalala ye kuna, nakanga lopango, namona esika moko na bino akoya kopiotola mbanga mpona nini bolingo. Nazopesa eh, amen, oyo mbanga. Eh? Nzala te, zwa mwa lipa, bakisa mwa lipa. Mama. Bakisa mwa lipa. Okomisa ngai mbala na yo, pardon. Nakosala mbanda boye te. Ngai mpe mama na ngai akoko Nakokabela mobali na nga mwasi mosusu sauf yo. Eh, nayebisi yo. Mobali na yo abala mwasi mosusu? Eh, nayebisaki yo. Ma anu. Mwasi ya bandoto omoni oyo olotaki na ndoto ye te, mwasi ya Pemisa, pemisa mo. Omona ngo eza su ya. Eh. Na na sabu na tuti ahamo. Nzoto lokola barre de fer, nzoto lokola barre de fer, bazokende na 18e. Kemba okukuta do. Nani? Ozoloba na Telema. ofingi ngai mingi. Telema wana, beta. Ofingi Telema wana, ngai mingi. beta yo. Nasali eloko te. Beta. Mbala liboso nabetaka yo awa, Diego Misika ye asilikeli. Nani? Nani? Beta. Yoko. Mama, te. Kende wana, beta. Mama. Oboti ngai. Ah? Yo moko yaka, yaka noki nabeta yo, nazongisa. Yaya loin, yaya loin. Yaka noki nabeta yo.